Na esengo omotema kotelema lisusu boso ya bino mpo ya kopesa bino basango lokota ya Lingala oyo etando ekia ya bino ya Social Télévision wuta Équateur. Na tombeli bino be bolandi bolamu. Naino sango etali mokambi ya ekolo Congo démocratique, Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi, epai wapi akobwika kuna oyo engumba mokonzi ya New York. Esengeli na ye kozwama o mabongisi to mpe molulu monene mpo ya mbala 79, mingi mpenza eye tobengi ya molulu ya bai Nations Unies. Kasi bokobosana te ete mokambi ya ekolo Congo démocratique, na mobu molekaki, esengelaki na ye kotelema oboso ya bai Nations Unies, epai wapi alobelaki mingi mpenza mambi matali bokengi. Kasi sika esengeli na ye lisusu kotelema mpo ya kolobela mingi mpenza maima kolekaka ongambo ya este ya ekolo Congo démocratique, mpo ya mokolo mwa 25 sanza ya libwa mobu mwa 2024. Kasi boyeba ete mpo ya Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi, akolobela mambi maike ya ekolo Congo démocratique na oyo etali mingi mpenza badongolo miso oyo tobengi ya ekolo Rwanda e bakozangisaka kimia ya bai Congo démocratique, mpe lisusu na oyo etali obe molulu mpo ya mbala 79. Toyeba ete mokambi ya ekolo Congo démocratique akutanaki na boko bakambi babikolo, epai wapi mpenza bazwaki lisolo mpo ya kosolola. Kasi sango yango epesamaki solo mpenza bai presse présidentielle nde batalisi biso mpenza moboko ya mingi ya mobembo ya mokambi ya ekolo Congo démocratique kuna na ekolo États-Unis ya Amerika. Na boye ekotalisa ete botamboli bokotambola boye elongo République démocratique ya Congo mpela moko boko bai bipays to mpe toloba mingi mpenza bai ekolo mosusu bazwami na molongo. Totelemi na basango ya biso, tosimbi mokapo etali ndako ya bakeli mibeko, epai wapi Vital Kamerhe ayebaki solo mpenza kosolola mpe kokutana na bai este wana. Tokomona bai nord ya Kivu, bai sud ya Kivu, bai Ituri. Kasi yo moto ya lisolo ya bango ezali mingi mpenza mingi toloba bantoma ya bituka kuna, ezali mingi mayema tali babotamboli mpo ya kokeli boko bamisala ekopesa mpenza ndingisa mpe lotomo na baye bazwami kuna mpo ete babika bo elongo bami. Kasi yango ezalaki mpenza ntina ya bokutani ya mokambi atali ndako ya bantoma to mpe bakeli mibeko, Vital Kamerhe. Kasi na boye bakotalisa ete mokumba ya baye bato bengi bantoma solo mpenza ayoki yango nzela ya bilomo ye ya mosala, esengeli mpenza kotia o misala mpo ete boko badémarche to mpe babotamboli eyebana kolata solo lobe ya sika mpo ya bai este, bai Ituri, nord ya Kivu, sud ya Kivu. Boye etalisi Vital Kamerhe, mokambi atali ndako ya bantoma. Totema obe na bandako ya likolo. Sika tokie na ndako e tobengi ya Sénat, epai wapi mpaka Jean-Michel Sama Lukonde ayebi na kokutana na ndeko to mpe motindami ya ekolo Falansa mpo ya sika. Toloba ete azali moko ya ambassadeur na nkombo ya Rémi Maréchaux. Kasi boyei mwa ye ezali mingi mpenza kopesa nzela mpe koyeba kopesa naino mbote ya lokumu, pamba te ye azwi ebonga mpo ya koyeba kosala mosala lokola motindami ya ekolo Falansa. Kasi na boye balobela ye mingi mpenza mayema etali boko badiplomatie etali mingi bikolo babale, toloba République démocratique ya Congo na ekolo Falansa. Na boye kotalisa ete boyokani ekotambola boye elongo bani, mpe batalisi mambi ekopesa ndingisa o mosala mwa ye o moto mingi lokola motalisi to mpe motalisi elongi ya bai Falansa na République démocratique ya Congo. Tozwi ya biso mutuka te kuna ngambo ya Congo central, mingi mpenza na engumba ya Matadi, epai wapi boko e tobengi bango baye baboyi mpenza kosala mosala na bango, bakumbi mituka ya minene, esengelaki na bango mpenza koboya wuta mokolo mwa 15 te lelo naino bazongeli mosala na bango te ya bokumbi mituka ya minene. Kasi bokobosana te ete bamituka ya minene mona nde epesaka mpenza banzela po ete biloko to mpe bamarchandise ekóma na Kisasa, elongwa Kisasa ekende kuno o ngambo ya Congo central. Kasi na boye esengelaki na moto ya yambo, toloba moyangeli ya Congo central, Grâce Bilolo, esengelaki na ye kokutana na baye tobengi bagréviste to mpe baye baboyi mpenza koyingela o mosala na bango ya Transipolo. Na boye tolanda bolei bwa sango mingi mpenza na oyo etali babokutani bwango. Nasali makasi nga moko nakoma nasolola na bino mpo toyeba tozwa solution. En attendant tozela barésolution eza na Kinshasa, eloko nga na kosenga discipline. Boaider biso, discipline ezala mpe solution ya malamu ezwama. Ya Land Cruiser mpo na kosécuriser batrafic na bino, mpo tocombattre insécurité wana. Mais ekosila bongo te sans koconscientiser bandeko na biso. Gouvernement provincial na bino na gouverneur na bino, nazwi esika ya monene na Kitadila, tozotonga, tozobétonner, tozosala batoilette, biloko nyonso place wana, badouche ya kosokola, mwa barestaurant, mpo mituka nyonso estationnaka wana. Nakozala na posa, SG, botiela ngai commission moko, nazwa ata 10 personnes, totia na bato commission oyo ekogérer circulation ya nzela. Mpo ya kosukisa sango ya biso, tosimbi mokapo etali masano mia ndembo. Bokobosana te te esengeli République démocratique ya Congo na nkombo ya Léopard ya Congo démocratique koyeba kokutana na bai Tanzanie, mingi mpenza tobengi baTaifa Star ya Tanzanie. Kasi yambo, esengeli naino bai Congo démocratique kolengeli malembe malembe lolenge kani esengeli mpenza masano yango République démocratique ya Congo ayamba bai Tanzanie. Na boye, Sabe Mashini elongo na Honore Loango Loange bayebaki mpenza kokutana na bayimboka mpo ya kotalisa lolenge kani République démocratique ya Congo eyamba bai Tanzanie mpe bayeba na kopesa maboko na bai Léopard. Bolai bwa sango. Eloko moko intéressé biso na niveau ya biso ya comité national eyali problème oyo ya suppression ya bainvitation. Kama suppression ya invitation, biso toza nango mpe d'accord, parce que ekozaka trop de problème, ekozaka trop de problème. Omona mokolo ya match, bato bali concerné ya bamatch bali komona na bainvitation, ndenge ndeko ya Les Léopard Ekamba alobaki. Mais baoyo bali concerné makambo ya ndembo bakozanga bainvitation. Esengeli na biso bamembre oyo tokokamba bastructure ya soutien, basupporter, tobeta sete lokola na éducation civique auprès ya basupporter biso toa koencadrer. Il faut tosomba babillet, tosensibilisaka basupporter biso encadraka baya somba babillet. Daye biso tomesa kosala yango, bakotia méthode mosusu ya sika mpona babillet. Je crois que eza elika moko ya bien. Exemple ne banipa na biso moko, après bapeuple nyonso balanda mentalité na biso. Donc oyo touti kosolola, en tout cas eleki réunion moko ya motuya ya kitoko. Bapeuple na biso mpe balanda oyo moke biso tokoloba. Tobima na bapays ya baninga, toza komona mentalité na bango. Jamais billet eza na centrale, olingi kaka ovanda na tribune d'honneur, eza bongo te. Tolanda ordre oyo eza na bapays ya baninga mpe nde biso tobima, toza komona. Na basango etali mingi mpenza masano mia ndembo ya République démocratique ya Congo, mingi mpenza mpo ya éliminatoire ya CAN 2025, nde totie litono mpo ya ndambo ya basango tolengelaki kopesa bino. Bino banso bolandi biso bipai biso, mingi mpenza bai Équateur, ngai nasengi bino be bolanda basango mingi mpenza etandoki ya bino ya Social Télévision, pamba te tozali wana mpo ya kopesa bino basango ya sika, basango na molai. Ma tonzi na bino banso.